Les millionnaires avec moi. Bipa yo fandi kuna na lola Yambali bonza na memelio Nanyasu yo salilanga ya malamu Nazangi nini na pesa na yo Yave nalila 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 mingo Jésus Christ qui est Dieu A eu le courage d'affronter la mort Ezalaki Yawe yomoni sangu ya makasi kuna na ngomba Carmel okwisa ba profeta bala Alele Moïse Koluka nganako limbateo kungumba melayo posa monte mananga habakolanda yo nganako tikateo kungumba melayo Tina monte mananga Te manangai ekumisayo nakende wapi soki na yote tango mote maeko makasuka opesa kangai eyano namboka nangai nazakozela lisungiko te paya tata Namboka Congo to tatoliete yo zanzambe nabo. Merci beaucoup. Bonjour et bonsoir par rapport à l'air que vous êtes. Ça, c'est votre émission Weekend Adoration. C'est une émission qui permet Naba adorateur va adorer avec son peuple, avec un peuple de Dieu. Et aujourd'hui, je reçois le président Igen avec son groupe. Vous redécouvriez un bon adorateur. Quand il chante avec son cœur. Il sait comment déplacer le cœur des gens vers le trône de Dieu. Si je parle même moral, même langage avec Montréal, Olivier Mwangi, Olivier Dera, le réalisateur le plus présent, par toi en image, enfin de recevoir le président Rigen. Let's go. Na kokite na fanda kimia na kokite na kanga monoko Bola mwanzambe ele kibomo inanga na kokite kobomba ye yawe bona bolamu oyo usalie Bola muroyo usalie Oh Jésus Mosusu lokola ya zalite Yesu uzalaka nyonso na bomo ya bana nayo nakokite na fanda kimya nakokite na kanga monoko akanisa kangai atana kanisi yote Yesu na ngao nazwa na talo yaya pona bolamu oyo namonie bolamu oyo osalie yes Hallelujah. Na mona nzambe mosusu te. Hallelujah. Eloko mosusu te na bomo inanga. Ezana motu ya lokola makamboyo. Oyo masia salelanga. Welekelanga mabanzo. Yango na pesa wolo tope palata ye Nyoso na pesa soki ya singi Na imba bolamu oyo osalie Bolamu oyo osalie Ayaya Baka mwenga balobi na banda wapyo Bamituni ezapo na nino Bayebite témoignage à motema makambwele kinga mbeke molimo ata moto mosusu aebateo motema nanga zieto yawe pona bolamu oyo osalie eza témoin amu oyo osalie
Heutinga mozinda motema ebiminga kino monoko nalingina ganga asina kokite motema nanga si etondi nalingina ganga asina kokite molimo nanga izana posa nayo nalingina ganga asina kokite mabolongo na se na beleliyo heuti mozinda motema ebiminga kino monoko nalingina ganga asina kokite molimo nanga esi etondi nalingina ganga asina kokite motema nanga esi etondi nalingina ganga asina kokite motema nanga ezana posa ya nanga. Merci beaucoup. Nalingina ganga mais motema nanga ezana posa na yo. Vous écoutez la chanson ezana ba parole moko profond. Je vous avais dit na début émission que badurater on a koyamba badura kanza mena am. Voilà. Bonjour président. Bonjour papa nangaye. Bon. Kimi ebele makasi. Bonne santé la coupe makamunyoso. Oui, santa groupe ezali bien, tozo préparé kaka concert ya le 16 juillet. Toza awa kaka na kati église, to beta le 16 juillet awa. Yo mokozo mona ndenge tozo préparé ba préparation ndenge zo leka. Donc toza déjà na kati ya coulisses dans mon égout le baka na retraite pendant colo toujours bunda toujours lukaé pendant mukolowana to sanjolaé vraiment to tombo la combo naé donc nazana vraiment na posa mukolowana combo nzambe ndé mata nazana posa mukolowana combo nzambe mata. Notre mission s'intitule week-end adoration awa to yemba kaka to le baka mukié mais tout tika katan ba yemba mais tant on a posté qui photo na na Facebook. Il y a des chansons demandées. Ah oui. Donc la maman na biso Renate Gombo. Maman Renate Gombo. Gombo, la grande dame de Paris. Pambola, maman na ngai. A sepeli na maman na biso boni. Bien. Batata na photo partout dans le monde, est-ce que ba royer ba Gombo? Gombo na nga sœur Alphonsine Ting. Sœur Alphonsine Ting. C'est ça. Mariée, célibataire. Mariée. Voilà. Mère de combien de enfants? Je n'ai qu'un fils. Voilà. Fils unique. Pour le moment. Fils unique. J'en ai beaucoup, mais pour le moment, j'en ai qu'un seul. Voilà. Zamba Pambolayo, maman Renate Gombo, a sepe la voix na yo. Et cause à la paix, canal, il y a parmi Bato Baro soutenir Binopena concert. Pour la tissu Pena concert. Merci Naina nous. Bonjour, ba gros bisous. Nzamba pambola yo. Maman Renate Gombo. La grande dame, hein? La grande dame de Paris. Dona moni wa musique. Dona asir na la kondima ki na concert oyo. Ko banda suki tina makolo. Zono ka charge na. Nzambe moko pambola. Bazami balé na maman Caroline Mbumba. Yepe na pambola. Maman Caroline Mbumba. En tout cas, ba gros bisous na bino ba na Paris nyo so bolanda biso na moma oyo. Nzamba pambola bino. Chanson de Mani Mbumba. Alléluia. Ngomba de piste ya atterrissage. Yanguya na yo nzambe. Alléluia. De koko banga banga te, oyu wasala elaka. Akosa kate ya umela ye ya bongwa na kate. Biblia etali tibisa, kesa renome. So et a cru à cause de l'accomplissement de ses promesses. Ah, oh, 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 oh. Na ye pesa ki pasi eleki. Et si pakata e moni seli, inge komi la ki ba ye kolina de la Emmaüs. Mais si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Et si elle sole ma e ko mama, mouta kolongo la kateo. Zambe, oyo wa sala e la ka e. Zambe, oyo wa pesa e la ka e. Na yebi, suka suka ko salanga ngolu.
Likambo nangai na mona esika ya zalie oh likambo nangai na koma pembeni na yo eh oh Yesu na mona elongi na yo eya no nangai kuna nangomba losambo eya yo nangai kuna nangomba kokila haleluya Okiti saka moto makasi Nangomba na Elia oh Oh tome mambeka Oh haleluya oh Haleluya Oh, basali minene, oyo tokolula lelo, solo ndeko bayebi sekele. Abraham ekutu, ye papa na kondima, abenga nzambe Jova jure. Yawe yomuni sangu ya makasi, kuna nangomba Carmel, okwisa ba profeta bala e. Alale, kise bayenge bene. Solo kaya basansu ya losam ezalaka oyaka yaka tumata oh boya tumata eh oh likolo yangomba oh haleluya oh moni sakangu ya makasi tumata tumata eh Alléluia. Oh, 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 Jésus. Non, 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 non. Dieu est bon. Alléluia. Olivier Mwangi, Dieu est bon. Maman René, t'as mis la carte à haute. T'as mis la carte à haute, c'est santé. Olivier. Oh, mi beko zomi, yo pe saki na Moïse, ezalaki. Jésus-Christ qui est Dieu a eu le courage d'affronter la mort et Zalaki. Yahweh omoni sangu ya makasi kuna nangomba Carmel okwisa ba prophète abala e. Alala Moïse erona ile bilobe na kondima balonga libota Amalek. Yaka tomata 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 eh oh biyano ezali libala ezali mapambo ezali labiko ezali oh mabota ezali elonga ezali eh kolo yesu yomoni sakangu ya nayo non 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 Président Rigen. Président Rigen. Quel est ton secret? Secret nous a nini. Secret Zali Kaka travail. Omoni, lelo et sala nga mawa. Omoni bande konabiso. Tangozo imbelanzambe. Secret Zali. Omoni. Ndingo yebisakinga lobby. Et sana bande komusu. Azo yembelanzambe. Mais tant que nous sommes en Zambé, nous sommes en Zambé, nous sommes en Zambé, nous sommes en Zambé. Or, nous sommes en Zambé, nous sommes en Zambé. Tant que nous sommes en Zambé, nous sommes en Zambé. Il faut que nous sommes en Zambé. Tant que nous sommes en Zambé, nous sommes en Zambé. On peut adorer Dieu même dans la souffrance. Tout. Même dans des difficultés. Non, ça. Oh là là. Ba kumi sa kan Zambé, ba pesa kan Zambé, loko yo, ozanango. Pesa ye yango. J'ai un ami, chanson demandée. Alobi Alingako, quand tu adores, on a pour ça au même en adoration. Bisika basaba adorer Nzambe en adoration. Biye bisa président. À côté de son adoration, le président Gesta. Le président Gesta. Ma président Gesta, Nzambe pambola yo. Nabi ke basa ibele balinga nga pemi. Babenga ke tout fi ambon. Ouais. Nzambe pambola yo papa nga Gesta. Tokome mabino kaka. Donc ça na biso ezaka kaka. To t'indika bino, to prier na bino. Soki kozana ndako, bonde na biso ensemble. To changer forme ya week-end adoration et komi ba chanson demandé. Ba nzembo bazo embeza oyo ba public na biso ba ba abonné bazo singa. Chanson demandé adoration. Alléluia.
Abba, papa, motema nanga. Ezo nganga, naposa na yo. Abba, papa, molimo nanga. Ezo nganga, naposa na yo. Abba, papa, motema nanga. Et ton disami na posa na yo. Allélo. Haba papa molimo nanga. Ezonganga koluka yo. Koluka yo. Nganako limbateo. Kongumba mela yo. Posa montema nanga. Haba kolanda yo. Narako tikateo kugumba melayo tina montema nanga aba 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 papa aba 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 koluka yo yawe kayo e narako tikate la nayo yawe nanga kulanda yo yawe oh nakolemba te yesu nanga abakoluka yo yawe nanga nakotika te yesu nanga aba hallelujah nakotika te Kogumba mela yo, oh Abba, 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 te nabungisa elikia, te nabungisa elikia, kunzima nanga. Et sangwa ayote kolo obikonanga te nabungisa elikia te nabungisa elikia kunzima nanga etangwa nayote kolo lobikonanga Jinganga ikolo bumbanga Yesu Nangolu na yo yo kufela kingai na makila na yo petolanga Yesu kolo obikona oh jinganga ikolo bumbanga Yesu Angolu na yo yo kufela kingai na makila na yo betola ngai Yesu kolo lobiko na lobi ya solo yo zali nzambe yawe nanga o yawe nanga Yesu nanga o Na luka onzambe nanga Mabongo na seko landa yo Na pusani pembeni na yo Pwete na dore yo Yesu nanga Motema nanga mobima na posa na yo Kotika ngate kobwa kate Yaya soki obwa kinga ye Nanya koloko tangai Koyo kangina se Nanya ko fongola yawe Oyo yo fongoli likolo Nanya ko kanga yawe Bobile kaka kombo na yo Ile kiba kombo nyoso Yesu Ozalo linga banzambe mosusu te Natikala nanga ko vote yo te Oya bango basale la kaba mosyo Pwa longwa akende na ye Banzambe na bango bavotaka bango
bakoti na bakata ir ne ba voteye kasi o ya nga nzambe na vota na ngai yote o na memayo na motema na ngai na banze kiti na suki ya pembe boye ozala kaka nzambe na ngai ola na matango nyoso Yesu koti kangate yawe yo memeli nga mipi kwa lipamboli yawe le kebele Nazangi maloba kolobae Nazangi maloba kolobae Papa na peso nini Merci Jésus Oh, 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 oh. Alléluia Alléluia Écoutez Président Reagan Bazo préparé concert Et qu'on allait les 16 juillet Un vendredi L'église au Bosso monde Il y a Pasteur Nabisso, Léandre, les grâces. Mais on a pour ça soutien à eux. Écoutez, Moutou Oazouaka 10 francs, a tienne à Moussala Nzam, Yébaka Ozo Bombis à la Banque Céleste. Le jour de ta détresse, le Seigneur se souviendra de toi. Et le Kobik Saka Mardoché, Zaka livre des souvenirs, tant roi Tali. Muto ba sala ki plan ba boma me ba tali na livre de souvenirs a sala bolamu sunga bande ko concert le kamalam mama renate gombo yo na kubangate ba mama bazala lati sa bango ba opesa numero na bango benga bango yo moko koleka na nzela na ngate nous sommes là pour soutenir l'œuvre de Dieu ba ko pesa numero na bango WhatsApp solo la na bango Julia Chakona Angola, Benga Bango, la grande dame de Paris, bijou à fou à maté souci. Maman Caroline Mbumba, Malam Koutou, et Zanaba Tumso Saleli Bolam, Lobby, à Zong Solio Mabe, mais toi tu as la Moussala Nzambe, Nzamba Kansa Ata Bisso. Papa Jean-Pierre Moulongo, soutenir Ata Basala Nzambe. Bolam, et pas Nzambe pour la gâter. Président Reagan. Oui, papa. Reagan, adoration, le lézard, chanson demandée. Oui, oui. Ngaya batouté. Ba public nabino. Nzamba pambola bango. Place ba Hollanda biso, nzamba pambola bango vraiment. Les gens ont balle mou pas à Paris. Sengionzem. Waouh. Patrick Massidi. Waouh, papa Patrick. Ah, les mignons garçons. Waouh. Les millionnaires en héros. Nachela yo motema. Ya sengiga wana. Se sont demandés. Ndaya batouté. Week-end adoration. Let's go. Yes. Yes. Un mignon garçon à Paris, wow. À Saint-Guillaume Zembou, action de grâce à Pasteur Mike Alambaye. Wow. Chanson demandée. Tu as un week-end d'adoration. Vraiment. Tu as un posa ou adoré na bango na Zembou. Vraiment. Let's go. Vraiment. Nzambe a pambola bango, a pambola bango pina makasi. Les millionnaires à l'époque. Bipa yo fandi kuna na lola Yambali bonza na memeli yo Nanyasu yo salilanga ya malamu Nazangi nini na pesa na yo Yave nalila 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 mingo Lilo kangusi pinsoli nangai Toi qui fais des bonnes choses à son temps Lelui komi pe tango nangai Toi le maître le temps et des circonstances Les loussou qui s'y passe nanga Ah yes Oule ou koumbinguni Pouki asada kamina koubebea
Wavizuli vyote winetinea Mina shina nini ini kwe baba Ilinia lilinia ilinia sana Li unakausha machozi yangu Toi le consolateur les âmes abattues Lakini leyo niseko yangu Tu es le réparateur de vie brisée Le unaisha mateso yangu Eh oh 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 ah, baba Maloba ya bangu nananga Isuki nanjela Pubatala kinga na liso ya licho Lilo yo nzamba salipa mingi basu tuki Nzamba kamwe singa ye Nzamba sutuki singa ye Nzamba pambolinga ye Nzamba beli singa ye Yawe Nzamba tombolinga na mosalango Nzamba kangolinga ye Nzamba longi singa ye Lilo yo nzamba saliba mingi basu tuki Yes. Zambe nanga na yoka yo na sango lelo ngana moniyo Bon zambe na yo e monani polele Ilokwe bwaka maezwi lelo motuya Kulila nanga e bongwani yesengo Lelo liboso ya basantu ngana memeliyo Action de grâce Merci. Week-end adoration. C'est ça, week-end adoration. Laissez les adorateurs adorer leur Dieu. Patrick Massidi, je crois que vous avez adoré Dieu avec votre chanson de Mané. Namoni lelo balingi ba Mama Ming. Mama Hélène Kitoto, la grande âme des États-Unis, Maman Janela. Alobi pese langa mikro na mama o yavandi mupanzi na yo ayembe langa mokeli langa mari misamu. Oh, mama Hélène Kitoto. Mokeli. Chanson demandée, président. Vraiment. Chanson demandée. Nous approchons vers la fin de l'émission. Chanson demandée, mokeli. Yaya Marie. Tolobi to changé style ya week-end adoration. Botine de la vie sur la chanson demandée. Prochaine émission. Badorateur pendant les canaux missions pendant une barre ma chanson demandée. Maman Hélène Kitoto, la grande dame des États-Unis, maman Najanela. Asengi Mokeli, chanson demandée. Let's go. Mokeli nanga, ayebi ngai na kombo nanga. Gaipe na yebiye na kombo na ye mukili nanga ayebingai na kombo nanga gaipe papa na lola ye atami nyoko vraiment ya solo ayebingai na kombo nanga pape gaipe na yebiye na kombo na ye to yemba Ongai pe papa na lola ye Atami nyoko vema ya solo ayebingai Na kombo na ngai nanzimie Ngai pe na yebie Na kombo na ye to yemba Mukili na ngai ayebingai Na kombo na ngai Ngai pe na yebie Na kombo na ye Alleluia Quel que soit aux ans à l'oubois qu'on zamba yebio, quel que soit ma problème aux ans à ngo zamba yebio, qu'aucun certain qui a beau s'ennuyer, à tous ans à souk zamba il te connaît bien aimé. Mokeli nanga yala na yebingai, na
kombo nanga inandimi eya aipe na yepie na kombo na yeto yemba e papa ye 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 oh ye ye atami nyoko vraiment ya solo ayebingai na kombo nanga inandimi eya aipe na yepie na kombo na yeto yemba Oh Yahweh kumama Yahweh kumama Yahweh kumama libanga natalo kumama motema nga ye Yahweh kumama Yahweh yeso yo Yahweh kumama papa na bana e Yahweh Yahweh La chanson demandée. Yahweh Koumama. Ya Marie Misam, que ton âme repose en paix. Au salé l'inzambe no moussala. Et mon ami n'a mis sa batou. Nzamba kaniso bisiko zali. Na moussala yo salé la. Président, nous sommes arrivés vers la fin de l'émission. Bato ba sepe il nabino. O bazana po sa ba contribuer pour la récite ya concert. Numéro za ya WhatsApp ou groupe ça. Oui, numéro Zali, numéro Zali na sel aka numéro moko. Numéro moko wana pe yon kaka na sel na WhatsApp. Numéro Zali ya Africel. Eza 0 900 82 73 26 0 plus 243 0 900 82 73 26. Et ça peut être dans WhatsApp. Donc, ceux qui sont dans WhatsApp, en tout cas, ils ont été en train de se Vraiment, pour ça, nous avons papa, nous avons un concert, il y a le 16, nous avons une contribution, il y a une contribution. Et puis, nous avons un peu de temps, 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 nous avons un peu de temps. Mais ici, quand Mala Moïsa, il faut opérer ça yango et pas ensemble. Musala Oyo, ils ont senga nga vraiment ba moyen. Ils ont senga nga penza vraiment ba moyen. Et surtout pour la concert à l'Esseuse, nasa na posa concert wana toi adorer ensemble, toi kumis ensemble, na baloyembo, na banzenze, na maboko na biso, na ba na tout. Ba maman ngai au bozola ndanga lelo na Paris au bozola ndanga lelo na Angola au bozola ndanga bisika nyon surtout ba na CPP ya nyon surtout na singi na bino busunga musala o ba mama botika bisote biso bana na bino toyeli boso na bino ko yebisa bino keno tozana mwa ba difficulté mwana malamu alobaka mwana malamu abomba kate mwana malamu abombi mais mwana malamu alobaka ba mama vraiment nasa na posa ya soutien na bino Pour soutenir ndeko na bino mwana na bino frère Regain important vraiment pour soutenir nga concert et les kamalamu toza pe na ba préparation déjà na studio na studio soki to bimisi 4 chansons tozo sala na studio vraiment na kozongela bino pour présenter bino yango mais le quoi tozo beta concert moko to benga ngo concert interprétation to se pelisa moto nyon surtout donc Nzembo kaka ndenge bosengi biso ba nzembo boye mokolango pe kozala kaka bongo komata nzembo no na papier pe ça tokoyemba po yo ozwa donc ozala penda na esengo wana nzambe na yo aza azwa lokumu donc posa na nga vraiment ali ba mama na nga bana nzambe ba pasteur na ngai bana nyoswa Congo obozola ndangai na moya lelo na singi na bino bana nyoswa CPPA ko banda na numéro 1 mon papa que j'aime beaucoup papa Léandre de Gracia Oh lelo alobite ngamoko na rosala non no premier producteur nayo na tindika yo sala nini okende papa nzambe pambola yo na pesi ba papa na nganyo so Gédéon papa na nga GG bangonyo so to tuka bo simba musala rapidement au présentateur musicien rapidement ye kombo na ye frère Béni frère Béni ye frère Béni aza accompagnateur ye frère Merveille aza drummer bandeko mususupe bazali ye
ndeko na biso Sœur Fallon. Sœur Fallon. Sœur Fallon ye azam vraiment ma casse na ba prière Sœur Fallon. Yo mon Dieu. Eh en tout cas do Yesu ki abandi to kota wa tout cas to indi sikaka. Eh ye kuna Sœur na biso Sarah. Maman Mundele Sœur na biso Sarah ye ndaza protocole ya mouvement. OK. Ye nda simbi nyonso na mouvement. Boya mari misam. Eh ya mari misam komo. Ya mari. Maman Afosina. Maman Afosina. Avant de la gamme. Na bande asu. Likambo eza kaka moto mokolo nga komela ki Yesu ye akufa pona nga notubika onga yo nzela mosusu ezala kite pona nga notubika o kakaliwa ye oya mpongo monene o nyewa lende oi kosi nanga nuni matoke bongani makila o bilamba bate wape babeteli yango zeke Mokolo yango molili ekotaki le 16 boye beli bino so bana ba problème bana ba stress boya bible lobi to élever non le fils de l'homme après avoir élevé le fils de l'homme et après vous connaîtrez ce qu'il est d'abord tikana no ba maladie na yo bokana no mikumba na yo ba préoccupation na otika yakana no sanjola na no Yesu wana otia une preuve ce qui ressala te je ne passe pas brozonga dessus te na bike batu nyoso oyo ba kutana na Yesu batikala le même te Maman Renate Gombo, la grande dame de Paris. Yo kutundo zala maram de Jezao. Pona ebike, tito goma jie, mbadi ya ba conteneur eko kita. Pona ebi yo deja danger. Na pesi susu mbote langa li susu na maman Julia Chako. L'angolaise. Donc kuna na ebi, babi ngani ba kwanza. Donc kuna na ebi ba kwanza ezo sopa na kobanda li koloti na se. Donc, il y a un conteneur à Bakoli. Maman Caroline Mbumba na Paris. Maman Caroline Lissous na Paris. Eh, parisienne, na Leli. Donc, bana bangoye yo. Yé kouta routine de yo n'a pas Olivier. Robe ou y'a pas Olivier. Eh, avant les 16. Mais la koufi na ngaye. Obomi ngaye. Na zo son maman Caroline Mbumba routine d'Olivier. Ya solo. Olivier ou y'a là. Mouvement na bino yango yo. Yo si go maman Caroline la lati sa yo. Sougana na mabanga wano. La lingui papa Jean-Pierre Moulungwa la tisayo. Veste ou la kajoura na papa Jean-Pierre Moulungwa la tisayo, la Paris. Oui, papa Jean-Pierre Moulungwa na ebi kyozo landangai, papa Nzambe apambo la yo. Yangon a zolo ba. Omoni li sungi ya ba papa, et kousa la biso bien ban. La lingui osen ara veste ou la tana concert papa Jean-Pierre Moulungwa. Oui, bi, tangou de zolo ba, papa a zoyo kangai. Papa, tala ilo kwa ngon. Kobandakara likolo tina se na ibike yo sungara musala nzambe makasi papa sungara musala nzambe makasi asungula ka garde robe makasi Olivier le gana Lambert de Paris asungula ka vraiment Julia Prince musala nzambe makasi papa Jean-Pierre Moulungu na pesio mbote bele sikoza papa nzambe ya pambola yo et sikoza ali musale kende li boso mena zo senga kaka papa tala bana no pe mibali bazali yao nazana posa mukolo wana papa to, donc bazala vraiment propre o misoko zo kwa adore nzambe oza propre ndeka kolateli utabiki mutabiki onse mse ya rande kolate ka bien yango nazo senga na bino yango nazo senga na bino papa na nga docteur chrétien nazo senga na bino bana CPPA Sœur Michou nazo senga na bino bino nyoso Sœur Laure Sœur Michou, Fat, Bandala Malin, Sœur Michou, Sœur Laure, Sœur Laure, Nanani Lissou, Sœur Fat, Maman R10, Bango Nyoso tout, Baba Sœur Prissy, Bango Nyoso, na sengi bino mukolo wana. Contribution. Ba Maman est génie, surtout Sœur Génie, au meni soki na moniété, na ko regretter mais baza bandeko ba sunga kanga ma casse. Amen. Mukolo wana fo penza to kumi sans nzambe. Nzambe zo lokumu. Olivier kobanga te bazo peso transport na bato batangi. Ma partenaire n'a pas officiel, moi je confirme. Le révérend Dominique Lopaka, à Saint-Ninzem, il y a un autre aussi, ça. Je lève mes yeux vers les montagnes. Ah, chanson demandée. Il y a un autre aussi, Lisa, Nango. Je suis là. Nzambe apambola ye bandeko nyoso akibunda nzamba pambola bino bandeko nyoso mafuta nzamba pambola pasteur Bene ba pasteur Joël bino nyoso tout communauté LM nzamba pambola bino yemoko excellence les bâtonniers
évêque Léandre de Grâce, Nzamba Pamboya. Yamboto yemba papa. Nazo singa na ba mama pasteur na nga nyoso tu. Ya CPPA, mama pasteur Bene. Mama nanga bijou. Mama nanga bijou, mon mama. Nazo singa na bino le 16. Vraiment na ebi ke boutique nga mwana. Première dame nga na baxelo combo mama, la Perse. Oui. Maman bijou, bijou sil. Qu'est-ce qu'on a boxé le combo la personnalité des bienfaisants. Vraiment. Tous les cas. Donc il n'a pas singa na bino maman mukolo na bino moboye bika kandi bozo bisanga ndenge bozo tindikanga naza vraiment na posa mukolo na ndenge balobaka. Et ça d'âge moko ilubamaka mafuta et maputule kita makali salani et mata. Et là j'mo bande ko na biso na baloba. Na to singa vraiment mukolo wana ezalande Saint-Esprit dominé. Saint-Esprit a régné. Bien dit. Donc Saint-Esprit vraiment a régné. Donc tant ozoya ndenge mama afosi na lobi, ozana mikumba yaka, na ebi nzambe ya papa na nga Léandre de Grâce azara sa frontière. Donc mema mutu nyoso atazaki na mbeto hôpital yaka na eto adoré na nzambe ensemble. Merci beaucoup. Merci. Na Morgashu Morgalov mama Lopango. Ah. Chanson demandée. Bon s'abonner massivement à la version Nouvelle TV, une chaîne de l'éducation qui vous donne des informations à la source et qui ramène vos cœurs vers l'adoration. Quant à moi, je vous dis au revoir et à la prochaine numéro. Je laisse la Tiki Plateau, la présence Rigaine, chanson demandée par Révérend Dominique Lopaka. Let's go. Yes. J'ai levé mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours, et oh. J'ai levé mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours, et oh. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait des ciels et la terre. Eh, ma Sophie. Ma sangal, mes secours me vient de l'Éternel qui a fait des ciels et la terre. De grâce à papa, et yo yo, Yahweh. Le secours de l'homme n'est que vanité, oh, ya des sanangaye, yo, Yahweh, eh, j'irai se passer, betato yo kae, ah, papa nangaye, yo, yo, Yahweh, yo. Na tomboli miso nangaye, na likolo esika lobi kwe kouta, oh. Na tomboli miso nangai, na likolo esika lobi kwe kouta wo. Lobi kwe kouta pa ya yawe asala ki likolo na se. Masanga lobi kwe kouta pa ya yawe asala ki likolo na se. Mama bijou ya mama ye, yo, yawe yo. Hey! Yo yo, yawe. Mama bene nangai, mama nangai yo. Mama aye yo yo yawe ay mama betine makese mama nanga yo yo ay yo yo yawe yo c'est la bénédiction de l'Éternel qui a enrichi yo hey. Hey. Et ne se fait suivre autre que chagrin oh hey. Si nanini baninga pepo nanini ngai nakota bonganga solo nga nakanga masena Yesu yende mo